nazobanga na beba sayo okontiki nga na kosambwa sayo na sena stratégie de Jacob en tout cas nasepeli mingi koya liboso na bino nalobaki na bino ke toza système ya cascade mikolo tokobeta ba cascade donc bon ndozwa biso un peu moins trop en tout cas napesi lokumu na nzambe ndenge alamusi bino alamusi biso azopesa biso pema eza grâce ya nkolo nde tozoya tozomonana tozosolola napesi nzambe merci wana nayebi ke bakongolais boza ebele bakongolais ya monga fula bana monga fula boza ebele de partout bozolanda SDJ na permettre bino ya kopesa biso confiance parce que bokozwa biloko oyo ya mayoto te bokozwa biloko oyo ekosepelisa bino bokozwa makambo oyo ekopesa bino maele et puis bokozwa makambo oyo ekofaire raisonner bino vie oyo tozolekisa. Alors stratégie de Jacob ezali chaîne YouTube toza la chaîne na kati ya YouTube kombo na ngonde ezalaka stratégie de Jacob eza chaîne moko à caractère socio-culturel donc totala makambo ba fait sociaux société tozo vivre et puis toza pe mingi basé na kati ya culture donc voilà wana ezali identité ya chaîne na biso tolingaki mingi okena ba politique te boyebi kaka ba politique na biso ndenge ezolekana na Congo bon tozalaki penza flatté te na politique yango tokendaki na biso na côté ya socio-culturel to présentera bino ba fait ya société ba fait sociaux to présentera bino culture nde yango identité na biso alors na kosenga na bana monga fula nyonso bo s'abonner oyo kozala lokola ezali lokola miroir e banda kopesa bino makambo nyonso ezolekana na monga fula boanda kozwa ngo na stratégie de Jacob en tout cas nzamba pesa biso makasi nzamba pesa biso bomoi parce que makambo kosala ezebele to tombola commune na biso quartier Kindele Kimbondo, Dallas, Masangambila, quartier Manyonzi, ba quartier Tapuna, ba quartier ezebele na monga fula bino nyonso bo s'abonner bo pesa biso confiance po bo bana kozwa ba information à la une bo soutenir chaîne oyo et kozala bien au outil suisse oye au leki na plateau stratégie de Jacob au kuti moi 4 et 5 caméras émission leki bien aux bien outil moi États-Unis ndeti Mr Nangai boda ki na États-Unis oye au leki na moi plateau au kuti plateau complet alors bozo émission oyo bosala ngo ya bino bozo chaîne oyo bochango na mitema na bino ezala lokola fardeau na mitema na bino voilà lelo na eseki bino tokosolola na sujet moko eza très pertinent phénomène parrain yango tokosolola lelo toyambaki Fabrice Koka bomoni bozolanda ye bozotala merci na bao déjà baotala merci na bao déjà bazoko s'abonner et je vous demanderai de s'abonner parce que makambo bien ezoya lelo tozolobela phénomène parrain naza na caméra na Jim nzambe asali grâce à yo kinzoto malamu lelo tozana ye moko maestro tozana ye en tout cas Jim merci pour Nathan lelo tolobela phénomène parrain mais avant tolobela phénomène parrain toke moi pose muke tozozongela bino nango mezoya alors biso tozongi na plateau na biso Jim merci vraiment na musala ozosalela ngai yawa ezopesa ngesi yango makasi alors tozolobela phénomène parrain lelo tozolobela phénomène parrain na esaki bino na émission l'équipe phénomène parrain etie makelele makasi na kisasa en fait les aïe eloko moko boye batu ba rêver na nouté mais ça commence déjà à faire mal na ba couple mususu phénomène au parrain nazalaki na maître avocat moko na ke tuna na yeko zo ba ka o ekomeli biso na ke tuna maître avocat soubassement ya parrain est-ce que ça na soubassement juridique apesi nga livre na biso to sailaka ya code de la famille na tangi banda na premier page tina page ya suka na tikali komona kombo ya parrain te na tikali komona ka kombo ya témoin donc phénomène parrain eza na soubassement juridique te na ke koluka basali na nzambe boze belé basali na nzambe bokolanda ngai soki boko contredire parce que émission à lelo na kopesa champ d'action na batu nyonso bayeba na ko intervenir na kopesa bino explication na suka na ke pa basali na nzambe na yeko tuna bango phénomène parrain oyo ebandi wapi soubassement biblique eza wapi alors lelo na komi na livre Apocalypse natikali komona na ngai place balobeli makambo ba parrain te na mariage on parle que de témoins
Alors, namituni question, phénomène parrain et uta wapi. Oya banda ki parrainage oyo, aza nani, aza wapi. Ti lelo na ozwa ka ya noté. Yo soko oza na ya no place oza. Oza na Hollande, oza na Belgique, oza na États-Unis, oza na soki Yémen, oza na Hongrie, oza soki wapi, oza na Russie. Soko oza na makanisi, na kopesa bino possibilité ya kotindela biso makanisi na ya kotindela SDG makanisi wana poto bana ko kabolango ensemble. Alors toza na ba 3 cas confirmés oyo ba couple na bango ebebisami na ba parrain. 3 cas confirmés za Covid te bande ko bolimbisanga mais za makambo ba parrain des oya moto awa e komeli ngai nazwango banda kala na bomba yango lelo na sepeli na partager na bino 3 cas confirmés. Oya liboso ezali couple moko boye na kati église bo permettre ngale sabino ke za parents za ki pasteur na kati église pasteur couple moko boye mobali ya sepeli na sœur andimi mobali et puis bandi ko bongisa mariage amo pona kende mwa mbango bandi ko bongisa mariage na bango. Alors eko sala ke moi ba geste liboso salami ba ke pa pasteur pona ko faire présenter pasteur couple na bango. Pasteur apesi bango ba instruction nzoto te pour so bolimba comme na bino kende mbangu bo simba na nzoto te bo simba nzoto soki bobali et l'homme a respecté scrupuleusement makambo au pasteur oyo ayebisaki ye. Nani a proposé qui parrain a proposé qui parrain na couple, c'était la femme. Mobala tuni abi asiko to ko parrain ni habité to so parrain ni to so ka dadi bingo ko benga ba dadi elongo ba pasteur ko ba dadi abi ba ko so ka dadi ba so ka dadi mais ko ni oponika ka yo te azaka bien d'ailleurs kuta sala ka place bien tala parrain ki intel la parrain ki intel bandi ko ngai mobali atosi makambo o pasteur ayebisaki bango ya kosimbana andimi na ye asomba na ye nyama na kati ya saki pona Kinshasa ekoma pasi omona mutu asomba nyama na kati ya saki ndiko andimaki asomba ne nyama ne na kati ya saki. Alors baye ko balana or fiancé ya mwasi la fille déjà na parrain babandaka na bango déjà makopa na bango avant kutu frère alinga sœur. Alors ekomaki na libala pona zala mukuse babalani mwasi akena ndako abandi zemi mobali azo compter 7e mois ya zemi mwasi a compter 9e mois ya zemi. Donc écart il y a 2 mois il y a grossesse mobali a ebi kezema mwasi nanga komi ya 7 mois mwasi kuna mobali azo comprendre que zemi komi ya 7 mois il faut to accélérer moi préparation kuna mwasi akebota yoki moi malaise moi libumu pasi moi nini moi contraction mwasi akebota na zemi c'est aboti moi na normal et c'est après vérification que mobali ke bana hôpital que non zemi koma ki ya 9 mois ezalaki ya 7 mois parce que akanisa ki prématuré na minute to lo bana bino mwasi azana famille ya parrain mobali akenda na église moko boya longa na église bando osambela akenda ko se réfugier na permanence moko boya wana eza histoire à liboso. Histoire ami balé eza jeune moko boye auti na mboka songolo ayepo bala alingi sœur moko boye aumela kipete alingi sœur moko boye sœur wana a proposé parrain a proposé mobali parrain mobali habité nga proposé nga parrain 2 mois kaka na sali awa na ebi via parrain te na ko souhaiter to luka kaka témoin to tika makambo ba parrain. Alors bandi ko na minute to web sabino la jeune fille a résisté ya ko faire accepter mobali na makasi nani parrain o a proposé ki mobali na ye. La minute to lo balibala wana suka en queue de poisson parce que moi si a insisté qui sur parrain oyo a proposé ki mobali na lokola mobali alinga ki parrain wana te moi si a BBC libala ti mobali ya zongi wana eza deuxième cas. Troisième cas eza libala salami mobali ya outi quelque part aye a sali mariage na ye qui avait proposé le parrain c'est la femme qui avait proposé le parrain. Or on a parrain déjà na sima masole beta makanango ba voyager na mobali na ye après 2 ans mobali ake ko surprendre mwasi na ye na ba vidéo obscène ya parrain na bango donc ba banda na bango ko bima na parrain na ye banda kala banda mobali avant mobali aya et puis après ba continuer masolo na bango ti mobali akenda ne ba kayu na ye ndeti ba petit nanga Germain Maniengi akene ba kayu na ye mumi na palais
atika la rani ko solo na parrain ba sala batinda na ba vidéo moi ça tindi vidéo ya nu mobile tindi vidéo ni et mobile un jour aye ko surprendre moi si na ye na ba vidéo na parrain na ye. Voilà 3 cas oyo tozui na kati ya stratégie de Jacob oyo na senga kina kabola na bino toye bananu parrain yango eza nini faute eza ya nani na ebité masolo yango ya misatu yango. Alors Jim na pesi bandeko na ngai mwa ngonga toye bana ko réfléchir tozozongela bino minute mpe pona continuer sujet na biso. Merci bandeko tozongi to continuer lisolo na biso. Alors ngai nazana motuna na linga tuna na bino o bokolanda biso. Quels sont les critères de choix d'un parrain? Critères à choix ya parrain ezalaka nini? Azala na mbongo, azala na sagesse ebele, to azala na expérience. Critères ya choix ya parrain eza nini? Critères ya choix ya parrain eza nini? Parce que eza eloko moko boye, c'est vrai, peut-être ko seka, mais mabale kufi, mabale ezokufa. Mabale ezokufa parce que ba parrain ba komi ko abuser na na basi ya ba couple bango bazo parrainer. Mabale komo kufa. Ya mabe mususu na ebité soki il faut ko continuer ko tika mwasi asa la choix ya parrain parce que na baka onyo somi balé oto mona ce sont misatu to ce sont des femmes nde basala ki ba proposa ki ba parrain na mibali na bango en proposant des parrains na mibali na bango wana or déjà na se makambo monsieur bandede ya ko betama na se makambo monsieur da ko salama. Est-ce qu'il faut qu'on continue kotika basi ba proposer ka ba parrain ou soit c'est toujours important ya kozala na parrain. Lokola déjà témoin azalaka na commune et votre bakenda ko sala na état civil parrain azalaka te basenga ka parrain te, ce sont des témoins. Pourquoi pas tout tika na système ya témoin kaka qui to continue ka na ba aventure o ebandi ko sala na ba parrain bandi ko na ngai. Eza ba histoire moko boezo pe ça passe. Sincèrement na yoka kiango eza biloko eleki na Kinshasa. J'ai vu ça bayaki pa nanga to sololi. Eza histoire fondée te, eza histoire soudée te, ce sont des hommes oyo bayaki babetelinga babinde konanga tala yo to yoka kozaka journaliste mekana kolobela ngo na chaîne na yo. Nde na zwa yango na vandi na solola pe na baninga mususu babi oui baza na raison eza eloko moko oyo ce qui possibilité ko lobelango yo on a sepela ki lelo to lobelango. Quels sont les critères de choix d'un bon parrain? Pasteur Thierry na si ozola émission oyo ce qui ko réagir na makambo oyo ko sala ngesengo. Manuel Kumbu Ras Beni Césarine Kumbu Ras Beni na yebi ko zola émission oyo na ko pesa bino possibilité ya ko tinda ta vidéo poto sala émission suite pona makambo ezolekana. Phénomène parrain na lingina zwa un peu début et banda puis oyo aza na connaissance ya e bandeli eloko yo eloko moko eza nango na fondement biblique te eza na sous-bassement biblique te eza na sous-bassement juridique te. Pourquoi pas tokoki ko mettre fin aussi longtemps que e bandi déjà ko bebisa ba couple bato na ebité soki nazo raisonner mabe na ebité soki marche ya ba idée na ngeza mabe mais en partant ya ba histoire oyo toye koyoka oyo komeli biso na stratégie de Jacob toza na intérêt ya ko banda ko betangonga po ba oyo bazana nu libanda ba oyo bazobonga mana po babala biso toza na nu ba fiancé bino ba bozana nu ba chéri bozwa ka ba leçon tango yango ya kozwa leçon ya koyoka histoire oyo ya koyeba ndenge nini na kosala pona gérer likambo ya parrain ndenge nini na kosala pona contrôler likambo ya parrain. Donc voilà histoire ya ba parrain oyo nakanaki na memela bino eza oyo na ebité tokokabula makanisi. Alors prochaine émission la ligne na sala suite na yango ata na kosala ngo après oyo te mais na ligne na sala suite na yango na pesi possibilité na ba oyo nyoso balandaka stratégie de Jacob ba réagir. Alors na kozwa trois premières interventions na kati ya sujet oyo bosali la biso ba vidéo osali vidéo opesi biso makanisi vidéo kosala osungi biso eleka
3 minutes et les 4 minutes 5 minutes donc une vidéo il y a 3-4 minutes au tindeli biso biso tokoyeba ko monter yango tokosala suite à émission oyo tokoyeba ko monter yango po bandeko pe bamona ba makanisi Pasteur Thierry mama Ras Beni mama Zena Kasiporo Pasteur Melito Bozé Belé Pasteur Bruno Ntilu Bozé Belé alors bosunga bandeko oyo nanu babalite oyo nanu bazana ba choix ya ba parrain bosunga bango boyebisa biso comment il faut faire pour éviter ba masolo masolo oyo ekomela pe bato mususu parce que biso tozana on a simala to balite oyo to kobala lobby o lobby kuna to bali toye ba place ni to kocha lokolote ba place ni to kocha lokolote alors on a pesi bino possibilité bino nyonso oya ko sepela na kozwa ba vidéo misato ekoya liboso bosaleli biso vidéo botindeli biso na numéro na biso WhatsApp botindi na numéro na biso WhatsApp concernant émission oyo opesi proposition opesi contribution na yo soko lingo participer na biso tindela biso vidéo ya moins de 5 minutes okozala précis opesi conseil opesi nini makanisi na yo à propos ya makambo oyo ya ba parrain zoleka je vous dis makambo yango na Kinshasa celle de makelele batu bazo banga koloba yango batu bazo banga lelo na Kinshasa mabe za nini batu bazo pona ba parrain pona ba moyen batu bazo pona ba parrain pona ba moyen parrain sala kana OVD soki na BCDC parrain ça directeur boy parrain ça directeur boy yebisanga ndeko loboko oyo ezo pesa na loboko oyo ezo zwa ekozala toujours na influence moko boy alors ceux qui paraît on a abusé na mwasi na yo okozala incapable ya kokende ko porter plainte ou bien ko faire connaître problème on n'est pas battu parce que asungaka yo problème eza Kinshasa ya ngwana boye bisanga couple oyo lelo balingi babala na Kinshasa bakeluka maître moko ya deuxième primaire bazati maître moko atangisa na deuxième primaire boye aza trissage aza na expérience makambo mabala ke okezwa ye parrain lelo bazati okeluka parrain azaka na jeep okeluka parrain azaka na avion okeluka parrain azaka na petit porteur okeluka parrain azana bambongo okeluka parrain les gens ne font plus allusion na sagesse na expérience ya parrain azokende kozwa peut-être yango nde mte komo boma lelo alors si moi je me dis que nga na ozwa nga parrain te na osuka na témoin je crois que je ne vais pas pécher je crois que na ko pécher te parce que comme on a biloka boy ou soit ceux qui ne reçoivent parrain yo moi si on ndimi ngana que ne reçoit professeur moko boy soit maître ya première primaire ou bien deuxième primaire pour ya reçoit parrain je préfère mieux l'expérience que le moyen parce que muto a une expérience na reçoit problème a kono sunga ngai muto a na mbongo il y a des parrains figurants balingai ko bossa na na ba parrain sous figurant bokoti na bango kaka na era ya fête era bozo bima c'est fini otikali sous comme on a été ce sont des parrains figurants yo kezwa ministre yo kezwa mutambongo kezwa ataye ce qui direcable yebisanga direcable mukoni ya kolongwa na bureau na ye po ya kopesa conseil na ndako na yo akoyate voilà eloko comme ça passe na Kinshasa parce que batu bazokende olukaka batu ambongo ba mettre à deuxième primaire baza mieux placé pour nous appeler ça biso ba conseil batu bazolinga bangote alors na rosa penza mulaite na suki awa mais je vous donne la possibilité bino nyoso bozolanda stratégie nga apesi bino possibilité ya ko réagir na émission oyo bosale la biso vidéo ya moins de 5 minutes oyo sepeli ko sala vidéo asali otindeli biso yango ba vidéo misatu oyo ke koma liboso yango biso tokozwa toko monter yango toko sala continuité ya émission oyo voilà na suki nanga wana bandeko ezaki nango sujet oyo falaki na loba na yebike masolo ko betama na yebike makanise kozala ba réplique kozala na lini fil bakwana ezala tindela biso vidéo na numéro na biso WhatsApp eza na sewana otindela biso vidéo ya moins de 5 minutes to reçoit 3 vidéos ko ya liboso comme ça to sala montage ya émission oyo to sala suite mais juste après émission oyo to sala mission bana monga fula bo s'abonner parce que ya mbalo na okesa émission na libulu na érosion o balaka ki biso ba ko sala des années ça fait 56e année yango to kende érosion bazo sala ti alors la fois prochaine l'émission oyo ezoya ekozala na kati ya libulu toko dinda na libulu wana toko lata ba kilota mike toko lata ba polo mike toko tia basaki na mukongo toko kita na libulu wana toko sala bino émission bo mon évolution libulu wana et puis to yebisa bino ba mo ba nouvelle mike mike to zwaki pona libulu wana o esimbita en tout cas to suki wana Joël na pesi bino nyoso bana monga fula mbote batu nyoso bolandaka SDG na pesi bino mbote to okutana na numéro zo ya mais na kati ya libulu ciao Simbanga makasi
makasi yawe. Na biso comme nango na suka na sepeli mingi kokabola lisolo ona bino na yebi ke bokozwanga en compte na yebi ke na boyambo ba vidéo na bino poto monter yango te bana kosala émission suite. Alors na kopesa bino ba dédicace quand même ba mbote awa ngai fona pesa ka bana monga fula ba mbote po talaka bana monga fula na lela bino fort toza na monga fula to kotombola monga fula na pesi mbote na yaya na ngai a garde-robe fou yaya na ngai garin kumbutula nyoso vanda kana ebalezaka ambisité yaya bambote na yango wana na pesi mbote na M15 confiard Didi Baluvidi ba conseil ozo pesa ya yezo ke na mutema to kosala oye koki na maele na biso na makasi na biso ti kino to kozoma makoki ya mike ya ko évoluer to kosala M15 confiard bambote za koteza na pesi mbote na race Beni Kumbu yaya prière ekokisami na kobeta masolo na yo sima yo yebi na pesi mbote na vie na nga Teddy Sanda kwaya ye Sanda kwaya pasta na sepeli ya tronde ngo koti déjà na makati ya masolo na pesi mbote na tonton na ngai depuis Suisse tonton Honoré Gonzo tonton bambote na ya ngwana mamelali na yebi ke bambote na ngai ya tonton Gonzo kokoma okomisela ta bambote ayo kata bambote na pesi mbote na pasteur Thierry Gabin na église Mobimba Emmanuel bambote na ya ngwana pasta na pesi mbote na pasteur Bruno Ntilu ba grand frère nanga wana en tout cas bambote na bino wana na pesi mbote na bienvenue Dimbu dikuya oh na yoka ki bienté bienvenue Dimbu dikuya bambote na yango wana na ozelo na kini tobeta masolo na pesi mbote na pasteur Nelito Antonio Ajifako Trans pasteur bambote na yango wana na pesi mbote na mama Zena Kasiporo mama lisolo yango na beti pasteur Thierry soko oyokisa mama lisolo oyo soka ko contribuer salanga moi bien bambote na yango wana na pesi mbote pa masanga boda bodak na kati ya Austin na Texas boda émission na bino yango oyo ndeko na yo masa na yo azo pusa kaka tozo kende kaka na ndenga cascade tolobaki ya mbalo na ndenga cascade toko kende kaka show ezate bambote na yango wana na mama Oscarine na pesi mbote na Germain Manyengi petit na ngai basalamu yango na Germain Manyengi na pesi mbote na Rigen Loanjola Cédric Mukoko bino tuna sangisi bino mufinuku moko nzungu moko na sangisi bino wana bambote na bino komela bino na State Place Boza na pesi mbote pa masananga bavon okedi masananga bavon okedi en tout cas na sepeli trop na lisolo na sepeli trop na makanisi bino boza kuna na biso toza awa na yebike biso nyonso toko tombola eloko yango po ebana kokende na liboso to tombola monga fula ngana za mwana monga fula tanke na ozala Kinshasa to tombola ka monga fula na pesi mbote na Vero Kumbu na pesi mbote na masananga Skidala Skidala les grands commerçants na pesi mbote na Fall Nzonzi Gigi bambote na bino yango na ba collègue na ngai batu na ngai ya kati na pesi mbote na Dauphin Kumbu mobali ya Sara na kati ya Hollande bambote na bino yangwana na pesi mbote na Paulette Alfi bambote na bino yangwana famille Baluvidi Mobimba na pesi bino bambote na bino yangwana je crois que to comme na suka rencontre ya émission zoya ngana bino na kati ya libulu bomona ne libulu ngo melaka batu bomona ne libulu ngo compliquera ba via batu ngana bino na kati ya libulu ciao to monene émission zoya.